Là, c'est Moussa Keba. Moussa Keba, Keba Moussa. Comme on a séparé la parce que nous avons qui est les mener. Quand on a un anayaki, après ça comme Moussa Keba. Et moi on a Keba Moussa. Donc il y a un peu je vais tourner prise comme on est habité, il y a double face. Ouais, bengo Moussa Keba on dit mi. Ouais, bengo Keba Moussa on dit mi. Dans la montée aux leaders dans son déni. Jamais. Ya bagi papa va kufa benga kaye. Apesi mabi orchestre moto pesu. Wana kosi la moyi makambo te. Teme soki nga nakomona mpasi mpona bolingo bienveni maswangi nga na bomwana nayekola kokindela maswangi na kosungela yo jamais bolingo. Oni Ferregola asangisi bandeko na ye bayemba na album o bazwemba ya wenge yo moni ondeni. Bon, kosangana ka ezala bien, kosangana ya lango bien, kokabana nde la pasi. Kosangana ya lango bien. So basangani c'est bon. Donc kosangana ya bien, kokabana nde la pasi. Mais ba tu balobi babi il fallait ginde idéologie na fait uta pa na bino osangana bandeko na bino mususu bokenda parce que tu bi orchestre la rezala na makambo nango. Là ba tu ba mona kin keske mbala mo bazo rebani o bazo mona yo. Mais depuis via kenda il fallait que idéologie la ndeza la pa na bino. Bon, idéologie wana soki oye kaka mais pour le moment toza dans tosala mamna ye. Bolingo na ngai ya kala he tobandaki nga na yo na mpasi satana kosinga alandi mwasi wana he. Bonjour, bonsoir, ça dépend ya Airbosu Libiso, Nabi qui est posé belé bozo landa biso à travers la chaîne Nabiso FK qui la TV, vous continuez toujours pour s'abonner à la chaîne Nabiso, l'émission Nabini Obino Bolinarami raconte de ça présenté par moi-même Diane Kamba les ballons d'or Nabi qui est posé belé vous continuez toujours pour s'abonner à la chaîne Nabiso. Merci na batunyo so balingara biso et mbote langai na DG Nabiso Florence qui sala l'américaine moi si ya batu ya boss Nabiso éloge Lambuka place à Zambote et des prix États-Unis mbote na batu nyonso bazota la biso mbote nanga na Sephora ngoi balobi moindo kwa mbote na batu nyonso bazota la biso tozana na moko ya ba musicien na biso obinu nyonso boyebiye moko ya orchestre ya Victoria et to mekampe na ko solo la na et bonjour. Ouais, certes, maintenant tout le monde et certes na batu wala nanga nabi ki bazali ya OCP là na leka mwakala mais nabi ki bazali ya OCP là ouais certes na PDG Marcel Mutambai nabi ki yalinga na leka boye PDG Marcel Mutambai ligadi kuba et certes PDG Marcel Mutambai ligadi kuba et puis certes na maluma kumba richa ba pauvre et certes na bienvenue Maswangi bienvenue Maswangi donc il y a un appartement propre et limité donc na PCM da bambo de place à Ali et puis certes na venanga arriba comment qu'on a fait certes donc et puis en tout cas bonne guérison na venanga et doma Monique tolérance zéro mon compte Christophe Thérésien donc il va bien anti coronavirus en tout cas bonne guérison na yo na ebi on est ensemble quoi vie ils ont va dédié et les kanango et certes na maluma kumba richa ba pauvre et maluma kumba richa ba pauvre na Amsterdam et certes na Koliano et certes na Yad de Mavumisa donc on a le prophète de Mavumisa et certes na les blazo la kananza mizamba mokele kete certes na campagne de ministre hollandais donc vas-y belé quoi Lumumba Kayembe Kolo Bilele Lumumba Kayembe Kolo Bilele donc merci papa Nangai et mbala liboso et to embona chaîne biso makenga no déjà to mona na munana mais mbala liboso to embona ni chaîne biso moi présentation mo mukeka potokota maman indus. Bon là c'est Moussa Keba
Moussa Keba Keba Moussa comme on a sepela non parce que m'ta pesa ki kesele menea quand amona yenga na yaki apesa comme Moussa Keba et moi on revient Keba Moussa donc il y a pesa pesa je na tourner prise comme on habite yo double face ouais bengo Moussa Keba ondimi ouais bengo Keba Moussa ndi ondimi donc comme on a sepela ndenge Lumumba Kaimba benga Moussa Keba donc ça là nga pe bien donc et puis puissance mikili si ça soka mabenga nga toujours bongo ça là nga bien. Ça l'a bien quoi. Chigal Fiki pour bien nga bongo. Ça l'a qui doit Moussa Keba chanteur ya Victor Leison. Obanda kambala moko kuno bien utape no kese msusu ye kamba moko. Te bo banda kuna te banda ka ndeza orchestre ndebo tu banda ka église. Et puis ba orchestre quartier et puis na kipa na station chapa na ba vina ngada chakula et puis na kipa sabandi de picho après na yena Victoria. Par rapport au ndenge ozala na Victoria parce que Victoria les deux elles société et malgré président na biso Kim Kester déjà kufa et depuis Okoma kuna et c'est déjà combien de temps et Victor ezali maka leader azati bino mo boza leader azate biso to sala exception to la sabatu de quoi nous sommes capables quoi donc leader azate mais biso to d'abord leader to sala makamto pérenniser toujours comme Kim Kester mener na combat Victoria to za na biso to sala makamto donc on qui non très bien vraiment très bien somo le ba 7 ans ngo to ça kaka c'est que ça va ko c'était belé ezebele mage bopanzana parce que toyebi ndeko na biso mnyeo ndeko na bino mususu obatikela ye charge ya makambo parce que tomonaka ye nde mutu alekaka na ba TV abi ye nde mutu batikela ye charge ya makambo wana nani on atikela charge ya makambo kinga atikela mu charge ya makambo te atikela mu charge te kinga atikela mu charge te kinga kabola oni o na deux parties partie na bino na partie ya kuna te wana omoni ndezaloneke kotika charge te mais ezali ke non kese la tiki biso tout ensemble là kufi to sala makambo mais sikoyo omika so leader azate bon mutomo ka sama mun somme sel makambo na ye eza na Victoria te sel makambo na ye bon tembo na ye mais ko kese la tiki les charge ti le autre na leader te no Victoria parce que charge wana na ngomema yango to betaka musique so ba dipsateur to betaka ndule kaka charge na ngomema ondeni foza na ba capacité kin kese azaki nango foza na makambo to kin azaki nango yo za nango te o za leader na sondeni jamais ya baki papa ava kufa bengaka ye apesi mwabi orchestre yango topesi yo te wana wakosela mowei makambo te wana akende lifelwa okosela mowei makambo kinga basala mambo wana te et puis omoni biso tobeta dernier concert kinkesele mene dernier concert kinkesele na mokili oyo biso obeta yango na mimoza kuna tobeta yango omoni nayebi te so nyango ozoloba wana moto ozoloba wana mais oyo azala wana de dernier concert nako akoloba bongo te bata so moto azalaka na ye te mais oyo azala bita jour tobeta dernier concert akoloba bongo te donc tokoyoka mwa morceau moko ya nzembo na oyo place oyembaka mponi oyo baefe na biso Kim Kester nzembo ya kingo beyanga parce que ngasali banzembo na nayembeli ve nanga riba komo nasali nzembo ya libulu nayembeli mpe bienveni maswangi oyo aza na bapartement ya propre na limité donc moto moko bien donc nayembeli mpe nzembo et puis nayebi te so nzembo nino nayemba Victoria nyonso kaka bon nayemba nano nayembela bienveni maswangi et puis nayembi oyo nayembela ve ya riba komo donc motema ezoki nga nakomona mpasi mpona bolingo ya bienveni maswangi nga na bomwana nayekola kokinela maswangi na kosungela yo jamais bolingo kota bisika lisasi ekotaka te yango ezalaka lamulu mboka bakinelaka la vie ya baliwa eza wapi yo bominga soki tokendeke paradis tango tokufaka pourkui sango ye abangaka liwa na kamwe Frank Ebela papa na Medi donc oyo nte monayembela bienveni maswangi elekaka nango na batele awa na bayoutube mpe ezali baotala yango et puis oyo nayembela ve nanga ribokomi ve nanga ribokomo ezalaki kuna yo ariokanaki osalanga ozalaki oluka mwaye nini oboyanga butwa lelo oyo ariokokisi posa na yo kei na yo adie ariboko mon père doublé yo ndimi yokende na souffrir tala ndengo bomi ngai mespo na ngai nyonso elalaki epa na yo aribokomo tala ndengo bomi ngai mespo na ngai nyonso elalaki epa na yo mon amour
Non, c'est ça quoi. Une très belle chanson. Et puis là, on a vu dans la comment on doit se faire. On a trouvé puis les bébés tous ces mots pas tannier les chiens bois parce que dans ça disque les chiens bois la caravane passe et bébé tous ces mots pas. Mutu indi bandeke balali tongo ebokota na butu ya makambo makanisele ngai nzoto amoto na mesana kobenga yo tuse mupa kombo na ngai ezalaka kusamba te koma mupa Laetitia wana na embela tuse mpatanyeri donc apesi ba sert à place ali tout on est par les chiens bois la caravane passe na bi gene na mbi boy le prophète de Mafumi ça sepeli et puis Emmanuel Lungaro a sepeli Richard Lessa les mères s'appellent de convertir pas sepeli donc. Est-ce que vous êtes déjà producteur tout mutumo à se soutenir Vino? Tes producteurs non a été producteur non a été bon producteur pas dans la société pas producteur pas dans la société mais il y a qui des baviers au bago ça là qui va aider basa na bango PDG Marcel Mutamba ya sawana donc tu as bien que les producteurs bazalande ni les producteurs bazalate te baza société producteur dans la misala la che wala ranger la société parce que musique inde comme là ko ba CD to misa ba CD to misa so ba CD ma CD ngona bato basomba on ba so mingi te comme ba YouTube ba kota kota ba internet ba nini mais ba producteur yango ba dimna baza so minga te mais bato ba bimisa baza ba bonne volonté baza na bango bonne volonté bimisa baza na tomoni na bandeko na bino ya wenge tomoni Frère Egola asangisi bandeko na ye bayemba na album o bazoyemba ya wenge yo moni ondeni bon kosangana ka ezala bien kosangana ya lango bien kokabana nde ya pasi kosangana ya lango bien so basangani c'est bon donc kosangana ya bien kokabana nde ya pasi mais bato pe balobi babi il fallait nde idéologie na fait uta pana bino osangana bandeko na bino mosusu bokenda parce que toyebi orchestre de l'art ezala na makambo nango le bato bamona kini keske mbala moko bazomona yo mais depuis vie kenda nio il fallait que idéologie na nde ezala pana bino bon idéologie wana soki oya kaka mais pour le moment toza na moto asala mamu na ye mo nde ezali wana moi banzembo na toyemba c'est pas le kike se moto ayembi yango te eza ngam na ayembi yango mais na mayele okike se alakisanga donc pour le moment il faut l'actionner de quoi il est capable vous comprenez toyemba bangonda badikando c'est mieux oyembi bangonda badikando banzembo kike se mais eza nango bien mais pour le moment faut moto alakisa makambo oyo ayekola pa kike se mais après ça tosala ngo kaka tosala ngo mabe na bino nde ki leader nde leki trop na mutu yende ki leader bon ezaka que non biso nde yali wana tout le monde nde tozali wana oyo apasa pa kike se mene aza no leader déjà yango wana eza ke non bon eza te olaka ngai te mais tout le monde apasa pa kike se aza leader esprit d'équipe kaka ezala yango totambola na bamaster te sikoyo esprit d'équipe ke toyebi ke tozosala boulot de chef d'ensemble quoi tozosala moto asala mamu na ye donc c'est ça vie na nga ba Emmanuel Lungaro ayebi vie na nga donc Richard Lessa les maires s'appellent des compétries ayebi donc et puis Lumumba Kayembe Kolo Bilele tant bomonaka baleki na bino oyo baye lelo évolution na bango ezovolue ndenge nini bon basala na bango basala na bango bata na bango basala bata na bango eza normal bobi misiki ya lelo na ekala mais par rapport nini ebebi bon yango ebanango Solange Kufwanga na PCB certes Solange Kufwanga ndalo bakala nde tesala sika Solange Kufwanga loba bongo kala nde esala sika yango wana donc kala nde yango tesala sika donc so kala ala ete nde biso mpe toza te donc baope baya nsima donc bazala te donc eza kala nde esala sika donc so kala ala ete ndi sika mpe ezalaka te donc c'est ça et voilà bozo préparer biso déjà nini tosala les chiens aboya la caravane passe banzembo oyo mona toyemba awa ebima nango na bacofre donc ça banzembo nayembeli mpe peni maswangi nayembeli ari bakomo nayembeli tusemu pa bamasa mpe bayembeli bamasa tosangisa yango ya liboke tobimisa yango batoyolinga bato bayoka biso kwa apart banzembo bakinkese oyo toyembaka bayoka biso mpe nde toyembaka biso moko donc bayoka ma les chiens aboya la caravane passe bientôt ebima nango epesi na badate te ma ebima nango nayebiki le place olaka na nzambe nzambe mokeleke te azozela yango makasi donc Maluma Kumba riche ba pauvre azosela yango eza combien de titres eza na 10 titres avec générique 10 titres avec générique moko donc ebima nango bato basavoura yango bayoka bakria kansela bwaki bamasa nde bayembi base déchaîné sans qui kesele mene ya bato bayoka na bango bazela yango vraiment donc bayoka yango ebima nango oyoka mwa morceau moko ya nzembo afe na biso kini kester
na reconnaître faute nanga nazongi epa na yo bolingo nanga ya kala he tobandaki nga na yo na mpasi satana kosinga alandi mwasi wana he aye kokutanga na mbongo na ngai asakani na mbongo na ngai koyokelanga mawa te kokosakosanga nasilisaki bambongo ebele epa na ye nzoka nde azalaki kolinga ngai te kaka mbongo na nga bato nyonso mpe bayebisaki nga yango kaka matoi mangongi lelo namoni nazongeli yo sheri na ngai imbisanga ngai oyo na reconnaître mabe na nga nafukameli yo nabondeli yo yoka libondeli na ngai ya suka bolingo ezalaki ya propre bolingo ezalaki ya propre tala na bebisi bato babalisaki biso basi bakufa na bango bikila bapesaki biso lelo kobwaka te souvenir ya bonkoko sheri nanga nzembo na ngai mbongo troko na kati ya king troko nayebiki alakisa biso na kikwiti sona na émission nazangisa yango te parce que nayebiki lere tokenda kobeta le king abela maladi parce que abela fort ba 8 mois abelaka premier concert nabeta na kikwiti na keke te wana ye ava concert wana bipesanga nzembo na kobeta yango bamasa mosusu ebeba nga na yeba yango te na bamasa mosusu ebaa te malakisi biso na kikwiti donc esalanga bien quoi esalanga bien bozo préparer biso déjà ba concert to ndenge ba concert eza ebele tobeta bon soki bacouvre-feu te baprogramme ezalaki ebele bavoyage mpe ezalaki nango bon tozalaka so badeconfine mambo eza ebele vraiment programme mpe baconcert eza ebele nayebiki le 23 tokozala bongo na cité au lieu de cité donc eza côté ya chi de lukaya tobeta wana na grâce ya PDG Richard Majeko tobeta wana kwa mais tozela kala mingi te balibe emata nango tobeta wana epuis baproduction eza ebele mais mosusu etardaki partir bamaladi oyo ba covid-19 yango baproduction ebele erataye nango mais nayebiki tolowa moye torécupere yango tobeta yango avant tobeta yango elaka bamoi jusque temps nayebiki bavie nanga riba komo baozela baconcert ne balingaka tobeta baconcert bazozela tobeta bon babi concert oyo bobetaka na njili kuna soma oyo wapi bon biso tobetaka bien parce que toa bambiaka tobetaka bien pour so concert eza bongana yo sala bajete naye bono bifulwa bato bopesa bainvitation to ndeni parce que tokoma mpe omona wana baorchestre ebele bopesi bainvitation mpo niveau tomonaki population bazalaki ono nono tondima ye te wana topesa bainvitation te wana mpenza bayaka koya bainvitation epesamaka nango wana topesa te bondimiki bopesa na mpe bainvitation ouais baorchestre te okoma nango bongo te baorchestre te okoma bongo ekoma baya concert bapesi bainvitation bato baya parce que baconcert payant na kini ya la base mpenza te tosouffrir parce que concert payant ezala susu te bainvitation baorchestre te okoma nango kaka bongo bainvitation mais wana topesaka te tumekaka mo force tumekaka force mo epaki no boningisaka kote kuna tumekaka tumeki boningisaka kote kuna boningisi mo nzingu te mais tobi mais bato balinga topesa bainvitation te so bato mpe bayi te tobeta ta biso moko kaka mais bato baya donc tomonaki en tout cas kinkese forever quoi nayebiki sisa soka bapesisa mikili asepela okomprendre donc vie nanga edoma monika tolin 0 mokonzi ya Christophe Teresien donc babone guérison na yo nayebiki ya tala yango kaka na bapalais et puis donc baza ebele quoi donc et puis Guy Basket mokonzi ya deux continents Guy Basket mokonzi ya deux continents nayebiki aza mikili ero na pese beserve est ce que nzembo na oyo ozobimisa okoma yango yo moko bien batekelaka yango mpe bon misusu nesi wa liboso nga mona komaka tosemo papa tielinga baide mais oyo ya mibale ezaliki nga mpe na tie ide epuis parolier mpe atie ide kande ekoma nango baparolier baa mpe important na vie na biso parce que biso tokolimite na mambo oyemba koyemba mais kosala mpe banzembo mosusu tokokoka mpe te oyo mpe osali mwa parasi mobengisi parolier osololi kaka apesi mwa babilo mike boye mpo osali baniance na yo kande ezangaka nango parce que bato babi batravaillation na baparolier te parce que baparolier bakoma kobundisa baartiste omona atekeli yo nzembo oyo kuna atekeli yango déjà moto mosusu bakoma na bango bongo mais boetaka bosolaka bien sona mnoka bien bon ata pasali bongo ntango apesi yo yembi opa yembi
différence ezalaka kati eza soki moto ayebela ndenge akobuka yango ndenge akosalela yango oyo apesi yo apesi mpe ye mais soki nde oyembeli yango eleki ye parce que ezaka ndenge akoyebela mo ndenge oyeba mpe kobuka ntembo yango nde boyeba kodéchiffre yango aye nango bodéchiffre yango mpe na ndenge na yo ezango normal bango bakomanaka bongo mais bango tout te mpe bango nyonso mpe te bamosusu baza yango série so apesi yo baza. Et voilà, et comme le biso presque cochité déjà et pas na ngamusa par rapport ba makam oezo bima na internet oyo euta ki obima make to co TV privé artiste était mais to na posa opesa moi idée par rapport ya Fally na moi sinaye na basine mibale ozaka na posa opesa idée ndenge niki alobi ni o azana zema Fally okuna lobi zema eza te mais to na posa opesaka moi conseil par rapport ndenge bato baloba bazobebisa image ya ni o ya artiste na biso. Mais maman mina nayebi te eno ndeni mponga nayebi yango mpenza te so nayebi mpenza te keno maman eleka nde nayebi te conseil mpo nayebi te okota internet otaka nanga me onatala wana natala wana so nayebi te so eza ndeni mpona pesa conseil do nayebi yango mpe te so natala yango mpe te nayebi ke basi ya baartiste na biso mibale mwasi ya liboso aleki na bainternet alobi par rapport ke aza na zemi ya Fally mais Fally alobi aza na zemi na ye te bakobi nini apesi baarti bajournaliste mosusu mbongo bakoma kofinga président Fally bakoma kofinga mwasi na ye esali mwa mbilinga par rapport a yo sikoyo etant ke Fally pupa apportaki plainte pa ya mwasi na ye nini ya liboso ers mwasi na ye oyo babotani ebanda mpona yo sikoyo conseil nini okopesa malgré toko TV privé ya artiste te mais moi conseil ka bon yo mo lo bengi da vie privée bon je sais pas bon moni mingi ngalo mona ba mokili tout est vanité ils ont été là ça mninga mabe même si dans moi si dans mobali bokabwani c'est normal ça c'est vie normal mais il dit là ça mninga mabe na parce que tout est vanité banga lo bango chaque fois donc ils ont inutile là ça mninga mabe donc il faut se savoir tout bien mabe on ko la batunde bon eza bien te parce que wana bamaladi yo covid-19 eza mambo ezoyaka nsima mambo bongo eza keno fo kozala toujours ezoza mwasi ezalaka bien ata kozali na mobali bokabwani monoka normal epi mwasi mobali mpe soyela mwasi bokabwani monoka normal parce que eza bongo ezalaka bongo so mambo esimbi te so esimbi mais mabe nde ezalaki kosala moto eloko monango mpasi eza mabe parce que tout est vanité dans le monde oyo tolekaleka na biso nga mpe namona yango mambo oyo bato basalaka bongo eza nango inutile donc bamomaka moto parce que tout est vanité et voilà pendant tokomi na biso na suka e message nini okopesa bafani na yo e baprogramme na bino eza ndenge nini bon nga nayebisaka bato bafanatique ya bonne musique les chiens ya bwa la caravane passe ezoya bientôt ekozala na baplateforme ekotakota nango bazela yango bayoka nde toyembi après kinkesele mene ya bayoka bansembo toyembi bayoka bamélodie toyembi quoi donc c'est ça bazela yango epuis mpona programme mikolo oyo tozaka na programme yaka ya concert moi le 23 tokobeta na chine de lukaya à part ça barépétition ezaka mercredi na samedi tobeta mpo na kipop cpelas na matonge awa na matonge na benistad na kipop cpelas soki wana torépété wana chaque mercredi et puis chaque samedi tozala wana puis baconseil na bino eza très important donc walingi abenga na piste 743 89 93 26 253 piste 743 89 93 26 253 wana ozwanga musaka ebakwa donc et puis c'est ça mpona bambote kaka napesi bambote na bienvenu maswangi ozo comprendre yawa na bapartement ya propre na limité pesi beserte et puis vie nanga Henri Bokomo mpe nanga Henri Bokomo napesi beserta et puis nabosani te siza suka mapusasa mikini napesi beserta lumumba kayembe kolo bilele quoi ouais mpona osukisaka napesi bambote epai ya Simon Gomes Bamba l'homme triple nom et puis napesi mbote na bienvenu maswangi oza na baportement ya propre ya limité et puis napesi mpe mbote na Henri Bokomo vie nanga napesi mbote na siza suka mapusasa mikili lumumba kayembe kolo bilele do napesi beserta et puis maluma kumba richa bapauvre beserta na yo les places oyo lakanda nzambe misamba ya mokeleke te kolia noriko napesi beserta et puis Joël Lutumba les prophètes de Dema Vumisa beserta na yo kwa napesi Emmanuel Lungaro beserta donc napesi pe Richard Lessa les meilleurs sapeurs de Conventry napesi beserta
napesi baserta na tosemu pa atanyere jigal fikipo boza mde ebele napesi baserta donc baserta na bino tu quoi. Voilà, et comme na biso na suka émission na biso mbote na bato nyonso balandaki biso mbote na ngai na cameraman na ngai Beka mbote na ngai na DG na biso Florence l'américaine kisala mwasi ya bato ya Eloge Lambuka boss na biso depuis États-Unis et mbote na ngai na Sephora Ngoi mbote na ngai na Emily Kisala et mbote na ngai na Eli Kauka mbote na ngai na Rabison des prix allemand mbote na ngai na Levi Kauka des prix suisse et mbote na bato nyonso balandaki biso vous continuez toujours ko s'abonner na chaîne na biso mbote na ngai na Grâce wabi Grâce la Sersi mbote na ngai des prix États-Unis et mbote na ngai na Winike mbote na bato nyonso balandaki biso vous continuez toujours ko s'abonner na chaîne na biso vous allez jamais déçu et papa na ngai tokosisa na biso na mwanze momoka ya mokili. Bon avant na Fondation Saf Achalikanda pe ba soutena biso Fondation Saf Achalikanda soutena biso makasi donc Fondation Saf Achalikanda ya Saf Achalikanda na PCSR ta Fondation Saf Achalikanda va toujours soutient cela bien ezalaki kotala ya pamba yango ezokisinga mpota na motema asi monene hémorragie eza interne yango na bonzeli yo oya Lidi oya kinoni nanga donc c'est ça quoi. Et voilà bote na ba nyonso balandaki biso na bosanité mbote na ngai na Tade Lams babi Tade Lams et mbote na ngai na Chuchette babi mbote na ngai na Chuchette la brésilienne et mbote place azali mbote na ba nyonso balandaki biso.